DT Yakipo azalaki moto oyo abandaki kopesa biso baopportunité ebele na kozwa baconcert, barépétition pembeni na Werrason, aussi na baconseil na ye nde banda osala mpe ke tozala na mwa babonne conduite par rapport ya mosala tozosala, parce que à chaque fois so bolobi mabe na komba Wera, bolobi mabe par rapport ya Michel Wera, ADT Kimpo andaki kobenga kosolola na biso. À chaque fois soki kobengi mpe mpona émission, anda boye. Donc azalaki motu moko azalaki bien. Et donc tozolela kaka makasi parce que nayebi te Werrason soki aza so motu lokola ADT Kipui, parce que y a pas de oyo bazalaki na Wenge Musica Maison Mère banda osala mosala lokola ADT. Donc ton point de vue par rapport ya Wenge Musica Maison Mère, tomoni moni bakei, atiki biso même pas un mois, mama ADT alandi. Mpona yo, kozala nini conception na yo? Non, eza kaka liwa. Moni ezokóma boye parce que baWerrason baza bato bayebani, ADT Kipui eza bato bayebani, bamoni production baza bato bayebani. Mais soki oyelanda mpe na famille ya moto apusu moko boye na Kingasani, ntango mosu akufeli 7 personnes na ane moko, mais lokola ayebani te, moye botyaka mpe eza te. Ntango osouhaite liwa ya moninga, yeba mpe lobi tourno ezali. Donc mpona bandeko nyonso to baosouhaite babiloko ya mabe mpona basankara, bapi Roger, bapapi le Prince, nga nayebisa bango batika eloko wana. Okoloba na mamutu mabe boye, lobi mpe mabe wana ekomeli mpe yo moko. En tout cas, basouhaita liwa ya motu te. Tolingana, toza na bolingo biso bacongolais, et surtout ke biso bacongolais toza motema mabe moko boye. Donc ya sika nde Félix Wazeko andaki koloba ya sachet vraiment. Bonjour ma conseil. Oh, tomoni na matanga ya ADT ya Kimpui, boni relation ni bozalaki nango na ADT? Bon, ADT ya Kimpui azalaki moto oyo abandaki kopesa biso baopportunité ebele na kozwa baconcert, barépétition pembeni na Werrason, aussi na baconseil na ye nde banda osala mpe ke tozala na mwa babonne conduite par rapport ya mosala tozosala, parce que à chaque fois so bolobi mabe na komba Wera, bolobi mabe par rapport ya Michel Wera, ADT Kimpo andaki kobenga kosolola na biso. À chaque fois soki kobengi mpe mpona émission, anda boye. Donc azalaki motu moko azalaki bien. Et donc tozolela kaka makasi parce que nayebi te Werrason soki aza so motu lokola ADT Kipui, parce que y a pas de oyo bazalaki na Wenge Musica Maison Mère banda osala mosala lokola ADT. Donc personnel, tozolela kaka ADT Kipui. Yango moni biso nyonso toye awa, tosupprime makambo ebele ebele ebele, tosuspendre makambo ebele pour ke toya kolela ADT Kipui. Yango moni bamasa to bajournaliste baza awa mpo tolela ADT. Vraiment, ere oyoka esango ya ADT ya Kimpui, esalaki comment? Oyambaki sango monene? Bon, sango yango nazwaki yango, nga nalamukaki 9h, parce que souvent nalamukaka 9h, nakangaka telefone. Ntango nalamuki, nafungoli WhatsApp, namoni message, nagangi, nasursauté même esika nazalaki na mbetu kaka wana. Ah, nayeme makambo boye ndenge nini? Nayo contrôle bamessage, namoni bamessage ya Pi Roger mwana mboka, namoni bamessage ya bandeko ebele, bandeko na ngai ya poto ebele na France batindi nga bamessage. Bon, na regrette na ntongo wana, nabengi Gloire Olangi: c'est vrai, makambo nayoki ebisinga, oui, ADT atiki biso. Nde omonaki nazwaki nzela ya kokóma Bandal koluka information, akeki kitambo ntina yo suka natanise, nakutani na Mosaka na Prince, Papi le Prince, na ndeko na biso Sediko. Tosololi na bango, puis tosali bémission eke. Après toleli kaka nde ezala ngo kaka, toleli ensemble, voilà. Ton point de vue par rapport ya Wenge Musica Maison Mère, tomoni moni bakei, atiki biso même pas un mois, mama ADT alandi. Mpona yo, kozala nini conception na yo? Non, eza kaka liwa. Moni ezokóma boye parce que baWerrason baza bato bayebani, ADT Kipui eza bato bayebani, bamoni production baza bato bayebani. Mais soki oyelanda mpe na famille ya moto apusu moko boye na Kingasani, ntango mosu akufeli 7 personnes na ane moko, mais lokola ayebani te, moye botyaka mpe eza te. Donc eza liwa ekomelaka biso nyonso tu wana, eza nzela na biso nyonso. Donc lelo ekozala yo, lelo eza ya nga, parce que toya bapèlerin. Donc mpo na nga, naatrouvango normal parce que eza liwa ekomi. Toloba nini? Mabe ezalaki ya liboso ya ndeko na biso mo acrobate, ya danseur moko ya Werrason akufaki na voyage ntango bauti Angola bazonga, akufa na nzela na Kitambo, ememisa Werrason ngambo. Moni Production akufi AVC. Werrason azali na problème, mais ya ADT Akipoyi, biso mo tomonaki baimage par rapport ya masolo ebetama e ya famille, chance baaudio ezali, bavideo ebimaki nde côté wana esauvegarde Werrason mwa moke, ajouaki malin makasi. Donc mpo na ngai naloba eza kaka liwa. Soki mpe eza maboko ya bato, Nzambe kaka moto ayebi, parce que tokojuge te, parce que biso toyebi na biso te, toza na miso ka mibale tomona. Donc soki eza na ndenge ya famille bango mpe ka, soki mpe eza mpe Wenge Musica Maison Mère, Nzambe kaka ayebi. Donc topesaka lokumu mpo na ye moko Nzambe, parce que apesi ye mpe azwi lisusu. Na bato bazoba n'importe quoi na nkombo ya Wera, oyo baosali réputation ya Wera, oyo baoloba après ADT, Sankara azolanda, okoloba nini mpona bango? Te, naolobaka ke basouhaita liwa ya motu te. Totika Nzambe moko azwa biso kaka ndenge azwaka, parce que ntango osouhaite liwa ya moninga, yeba mpe lobi tourno ezali. Donc mpona bandeko nyonso to baosouhaite babiloko ya mabe mpona basankara, bapi Roger, bapapi le Prince, nga nayebisaka bango batika eloko wana. Okoloba na mamutu mabe boye, lobi mpe mabe wana ekomeli mpe yo moko. En tout cas basouhaita liwa motu te. Tolingana, toza na bolingo biso Bacongolais, et surtout ke biso Bacongolais toza motema mabe moko boye. Donc ya sika nde Félix Wazeko andaki koloba ya sachet vraiment, mais tolingana, ekesala bien mpona mboka na biso, surtout ke toyebi ke baquerelle wana ezalaka kaka par rapport ya famille, par rapport ya famille musicale, voilà. Donc baconcurrence mo ezalaka loyale, donc tokotisa querelle wana te ntina bavie privée na biso, ezala bien te. Donc tosukisa yango kaka na ndenge ya mosala. Un petit conseil na Wenge Musica Maison Mère, un petit conseil tout court. Voilà, nakopesaka conseil na Werrason azala makasi, na bandeko to ya Wenge Musica Maison Mère balingana, baza toujours ensemble, aussi na bafanatique balinga leader na bango kaka nde balingaka ye. Donc mabe ya te, mort ya ADT Akimpui ekabola bango te. Donc bambote ebele na Prince Bakali, Mame Mili Nzemba, motema ya tuso mpe na mbetolo vie nanga Dominique Ekeli 100% Mosakata, et puis clé boya mobimba, napesi bino bambote ya trop sita monene na mboka na biso, le boss américain Rafungindo. Bye bye. Eyaki mpoyi esali yo ndenge nini? Oyambaki yango comment? Oyambaki yango comment lorsque ozwaki sango oyo? Ça m'a fait mal parce que nazali libanda, kozonga na ngai Kinshasa après 2 semaines comme ça, nayaki babi ADT Akimpo ya Kofi. Donc Ange de Lumière moto abenga, madame na nga abenga ngai, apesangaki ye motu na Kofi. ADT aza vie na nga, aza vraiment kati na nga, parce qu'on a fait beaucoup avec lui. Donc tosali mwa makambo ebele. Tala voyage na suka oyo tozalaki na ye, vraiment tozalaki nga na ye trop même. Ayelenga kutu basket ya Adidas, ayelenga t-shirt, chapeau, et puis ntango akomaki émission ya liboso mpo asalaki kaka na nga. Donc tosala makambo ebele nga. Baémission ya nga na ye ezalaki baémission mo basongisongi ya baémission mo boye enda otalama ata ti azali na poto. So nasaleli mo boye na défendre, abanda oloba na nga toujours makambo, abanda osola na nga dijara makambo ebele ebele ebele. Donc je pleure dans mon cœur na ADT ya Kimpoi vraiment quoi. Mati, okoproduire un petit conseil mpona bato oyo bazoloba n'importe quoi sur Wenge Musica Maison Mère, sur Werrason, qu'est-ce que tu peux dire? Omoni mokili ezalaka kaka boye, mokili eza boye. Moto soki akufi, na nsima na ye makambo ekóma ebele. Baoyo bayebi secret ya liwa nde bango nde bakoloba. Moto ayebi secret ya liwa te, batikela Nzambe, parce que tout ce qu'on fait dans ce monde ici, un jour tout le monde doit partir. Personne doit rester immortel ici ou personne doit rester ici le roi libanga dans rien du tout. Nzambe asala biso nyonso tokoleka, moto akotikala aza te. Moto akolobaka Wera asali boye, seke ye mpe aza parmi, aza mpe na Wera na kati nde basalaki eloko wana. Omoni, totikala bilobela. Là où il est, que son âme repose un peu. C'est un bon monsieur, c'est un tonton monsieur oyo abandaki kose respecter, azalaki toujours na défense ya mosala na ye. Comment okojuge liwa oyo eye mbala moko brusquement? Tomoni moni bakufi et subitement, même pas un mois, Yaki Mpuyi akufi. Tu peux dire quoi par rapport à ça? J'ai rien à dire parce que mystère ya liwa, Nzambe nde moto ayebi, biso toyebi yango te. Et qu'est-ce qui prouve que nde toza boye, se toke moko na biso aotikala to moko na biso aoleka? Donc eloko eza Nzambe nde ayebi. Soki lelo nga nakebwa miso, nga mpe zwinga te mena tosala interview sikoka na mati. Donc Nzambe nde ayebi mystère wana. Nous, on a rien à dire, on remercie seulement l'Éternel apesaka mpe azwaka. Prodiguer famille ADT, deux enfants na ye, bana atiki mibale, et puis maman na ye, mwasi na ye et sa maman, sa famille. Qu'est-ce que tu peux dire? Tozalaki na mwasi na ye ntango ayaki Kin. En tout cas, on était ensemble na ndako ya mingi na flat twanda ozala mare mpe aza mwana Bandal, bakote na biso wana kaka bakote na ndo futela. En tout cas, la vie continue. Lui, il est parti, son temps est venu là, il est parti, nous, on reste. Yakiti na gare, akiti na re na ye, tu vois, akiti na re na ye, place oyo esengaki akita. Nous, on continue. Mare azalaka makasi, biso mpe toperda bamama, hein? On est toujours fort dans azalaka makasi. Mpona Wenge Musica Maison. Mpona Wenge Musica Maison Mère, baperdre élément makasi. ADT, envoyer le message Facebook, Twitter, nini. Donc nayebi te soki bakokoka kozwa moto mosusu lokola ADT akoremplace, parce que ye ayeba ema secret ya Maison Mère, ya information. Donc courage na Maison Mère. Nga mpe na libre, naotiela mpe ADT libaya. Okoka te, ba ADT aza irremplaçable. Nakoka ye, nakoka ye. Okoka ye. Koka bilo mosusu nga mpe nakotia ye, kotia. Okoka te. Merci beaucoup, Mati.